biso ete tokabwana te me tokabwani elelo soki otali baye bakenda mission na bango baresi parce que nous sommes infiltrés. Nous sommes infiltrés. Et biso baye totikalaki mingi tosali ba discours mingi tosali makambo ebele kolakisa ete biso tozali sima tata Simon Kimbangu kiangani po ete topesa ye maboko kasi selon ba réflexion spirituelle pe ba analyse spirituelle na kosala ba recherche o biso tozali kosala na kati na lingomba tososoli ete tozali infiltré na kati na lingomba tala maye mazali koleka meme na kati na bandako na biso yo ozali kimbangisi atu bayebi yo ete ozali kimbangisi te me na kuzu ozali komela masaka po ofingisa kombo ya tata Simon Kimbangu. Nous sommes infiltrés. Nous sommes infiltrés batata ba mama. Yo ozali kimbangisi na esika ya musala oyebi ete kimbangisi ya respectaka mibeko kimbangisi ali akamute kimbangisi alataka boyete kimbangisi asalaka boyete yo babengi yo kimbangisi olataka uniforme batu pe bayebi olataka uniforme parce que okendaka église oza kimbangisi ozwa libatisi e na kuzu na kobatama na polele to na nkuku ozali kosala oyo lingomba epekisi parce que nous sommes infiltrés. Vous êtes conscient, batata ba maman. Tozali conscient na oyo tozali kosala. Ete biso ba tozali kosala mabe pona kofingisa lingomba. Toyaki na mission ya kotuka, toyaki na mission ya kochola, toyaki na mission ya kodevaloriser. Evre ya tata Simon Kimbangu. Nous sommes infiltrés na sommet ya lingomba. Tozali infiltré na kati ya lingomba. Soki tozali koloba na sommet ya lingomba, ezali na bangusi zangaka, na libota esatu tozali komona misala et tozali kososola ete nous sommes infiltrés. Mingi tozali kosala makambu, tozali kosala yango na ame et conscience. Toyebi ete lingomba oyo nde ezali lingomba oyo ekotambwisa mokili. Kasi tango tozali kokata makambo, tango tozali kolekaka na baetando iki, tango tozali kolobaka makambo, mingi tozwi politike ya mokili tokotisi na kati na lingomba. Nous sommes infiltrés. Système ya politique ya mokili tokotisi na kati na lingomba. Nous sommes infiltrés. Ndenge mokili ezali kotambwisama, ndenge mokili ezali kosala, biso tozwi yango tokotisi yango na kati na lingomba po ete tote valoriser œuvre ya tata Simon Kimbangu. Lelo tokomi na ba crise ya makambo ebele na kati na lingomba. Soki elaka epesameli ete totonga ndako ya elaka, par exemple totonga mise, totonga ndako mokili mobimba ekontribue mbongo po totonga papa abeti pembela ndenge ekozalaka po ete bandimi base mobilize batonga eloko wana. Soki eloko wana ezalaki prévu esala une année, 2 ans, mais parce que nous sommes infiltrés eloko wana il faut esala au-delà ya ba année oyo ezalaki prévu. Non seulement parce que volonté ya tata Nzambe, parce que nous avons freiné et bloqué ndaku oyo ezali ndaku ya elaka. Nzambe apesi elaka ete et oyo ekotongama na 2 ans parce que nous sommes infiltrés. Ndaku ya elaka wana il faut esala 3 ans, 4 ans, 5 ans parce que nous sommes infiltrés jusqu'au sommet de l'église. La gestion makambo ebele ba problème bato bazomela basaki ya sima bato bazomela mabende selon ba recherche. Nous ne sommes pas venus ici pour na tosalaka oyo babengaka yango ba discours en vain. Toza koloba makambo à connaissance des causes. Nous avons des épées selon ma voie et orientation, il y a ma réflexion, tout ma analyse, ma message, ma papa, ma nzembo, pe mibeko ya lingo bana biso. C'est-à-dire, basima eza komelama. Bama bende, baza komelama bende. Pourquoi? Ndako eza ndako ya elaka.
posa ya nzambe ezali ndako esila po ete elaka oyo nzambe apesaki biso ekokisama yo na ngai tobikisama. Me ntango yo ozali infiltré olati kazaka ya mondimi yo ozali kosala mosala ya bandimi, me mission na yo ezali omela basaki ya nsima, omela mabende po ete ndako oyo ezalaki prévu esila dans 2 ans 3 ans esala 5 ans 6 ans 7 ans. Tout ça c'est parce que nous sommes infiltrés, parce que nous sommes infiltrés. Mondimi bayebisi yo balobi mondimi abinaka te. D'ailleurs prochainement tokosalela bino émission ya mobimba avec les archives que nous avons par rapport ya défilé ou bien mabina tosalaka yango la fois passée, mais ba recherche na biso s'approfondir et tokobimisela bino lisusu vidéo ya sika to ba vidéo ya sika oyo ezali kolobela défilé ou bien mabina. C'est-à-dire mondimi balobi défilé tango tozali ko défilé bapapa bainspiré biso baorienté biso balobi il faut tosalaka boye ezali symbolique et ko défilé ezali mabina te biso tolongoli défilé tokomisi mabina parce que nous sommes infiltrés. Tout cela ezali juste parce que nous voulons faire de l'église kimbangiste une chose, ou bien nous voulons faire de l'église kimbangiste confession moko dérisoire oyo batu bakomona ete nous sommes incompétents ya kogérer mokili, parce que biso bayeto biangami bakimbangiste tozali deja kosala contraire ya oyo mibeko mpo esengeli na biso kosala. Mibeko elobi mondimi abinaka te, mibeko elobi mondimi il faut défiler. Mais comme nous sommes infiltrés, nous avons infiltré l'église. Biso presque majorité ya bakimbangiste to transformer défilé to komisi yango mabina. Et baye babinaka na libanda bakomi kotala biso. Po eza église ya ndenge nini? Biso nyonso toza ndenge moko parce que nous sommes infiltrés. Tokomi ndenge moko parce que nous sommes infiltrés. Baye bozalaki na bango na libanda bakoteli biso na kati na lingomba. Maye babandaki kosala libanda baye kosalela biso na kati na libanda. Baye kosalela biso na kati na lingomba mpona kodevaloriser œuvre ya Tata Simon Kimbangu. Nous sommes infiltrés. Mingi baye balataki elamba ya bandimi bakomi kolakisa ete ya solo bazali bandimi te, parce que misala na bango ezali koprouve epai na biso baanalyste spirituel ete bazalaki infiltré mpona kosalir eve salvatrice ya Papa Simon Kimbangu. Voilà batata bamaman quelques exemples oyo tozali kopesa juste mpona kolakisa bino ete nous sommes infiltrés. Mibeko lobi na biso mondimi abinaka te, totala esika biso bandimi tozali kodefile tokososola ya solo ete tobinaka. Pourquoi tobinaka? Pamba te mobeko elobi tobina te. Otali yo ozali kosala yango yeba ete ozali infiltré. Et tant ozali kosala yango biso baye tosalaka ba analyse spirituelle tozali kososola tala infiltré oyo aye kobebisa mosala ya Tata Simon Kimbangu, tala infiltré oyo aye kobebisa œuvre salvatrice ya Papa Simon Kimbangu, oza infiltré. Tokomi na système ya basankara na kati na lingomba, c'est-à-dire lolenge oyo ba journaliste ba porte-parole ba chargé de mission ba tuebele oyo bayaka ko se communiquer na kati ya lingomba to na kati ya baetando ike. Tokomi na basankara na kati na lingomba ba porte-parole batu ya ndenge na ndenge oyo bazali koya kosala ba loge ya batu. Pamba te nous sommes infiltrés. Église kimbangiste batata ba maman Tata Simon Kimbangu
apesi biso orientation. Ezali na eloko ata moko te ko échapper biso. Nous avons tout. Maloba ya papa, banzembo na biso, pe mibeko ya lingomba, mikanda ya lingomba, yango ezali ko orienter biso. Et yo soki ozali nganga nzambe, chargé de mission, grade moko songolo na kati na lingomba to mondimi. Tango ozali koleka na etando ike. Le langage na yo il faut ezala toujours langage oyo ezali ko comporter na bizali ya tata simokimba. Na lolenge ya tata simokimba. C'est-à-dire il faut biso bakimbangiste to la kisaete to komi na maturité. Maturité oyo biso tozali na yango ezali maturité ya kotambwisa mokili. Et non tout ce que les autres sont en train de faire ailleurs biso to mema yango na kati na lingomba pour être biso pe to banda kosala yango. Donc l'église ekoki anoke jamais ko copier maema zali koleka na libanda kasi biso eta comme église. Bana ya église il faut to mema ba innovation na ba création makambo ya sika pour être ememela biso changement pour être mokili oyo ezali kosala mabe, mokili oyo ezali ko inventer makambo ya ndenge na ndenge, mokili oyo ezali ko créer makambo ndenge na ndenge ya mabe, batala biso lokola miroir et puis ba copier exactement oyo biso tozali kosala pamba te, yango nde ezali lumière, yango nde komemela biso lobiko. Kasi biso na kati na lingomba tozwi makambo nyonso ya mabe ya libanda, makambo nyonso ya mabe, je dis bien makambo nyonso ya mabe oyo ezali koleka na libanda tokomi kokotisa yango na kati na lingomba parce que nous sommes infiltrés. Notre mission ya kobebisa kosalir œuvre salvatrice ya papa Simokimba po ete lingomba oyo epesameli mokumba ya kotambwisa biso na 4e génération oyo papa Simokimba okiangani ya kolobaka ezali tana biso génération mosusu ezali te. Et lingomba wana biso tokomi na posa ya ko réduire ba valeur na yango. Na bizaleli na biso, na esaleli na biso ya misala, na ekateli na biso ya makambo, na ndenge oyo pe tozali komemela yango. Batata ba maman, nous sommes infiltrés. Nini tokoki kosala etake bana na nzambe baye bazali na elembo, baye bazali na kati ya vision ya tata nzambe. Gardez silence, batela kondima na yo po ete oyo nzambe abongisi mpona kokata fin ya makambo oyo nyonso selon biso te, selon maloba ya bapapa ekozala pasi pamba te likambo oyo tozali kokende na yango kino na suka ndenge nzambe abongisaki yango. Baye bakosepela bazali, baye pe bakolela bazali, pamba te mokolo wana ekozala pasi koswa mino pe nzala. Batata ba maman, topesi bino quelques exemples oyo ezali ya solo kolakisa ete nous sommes infiltrés au sommet ya lingomba, au sommet ya l'État et au kiti na ba département kino epai na biso ba peuple pe kino epai na biso bandimi. Infiltration na biso objectif na yango ezali nini? Ezali ete to dévaloriser œuvre salvatrice ya papa Simokimba, c'est-à-dire église kimbangiste oyo ezali lokola cerveau monteur, oyo ezali lokola madaboda, c'est-à-dire oyo babengaka yango la monteur oyo esimbi développement ya 4e génération. Objectif na biso ezali to dévaloriser yango po ete tolakisa na mokili ete voilà ces gens-là ne sont pas exemplaires. Yango tozali kotambola na ndenge oyo esengeli te,
yango tozali kokata mibeko na lingomba na ndenge oyo esengeli te. Yango tozali ko juger banganga nzambe na ndenge oyo esengeli te. Yango biso banganga nzambe tozali kosala makambo na ndenge oyo esengeli te. E yango pe biso bandimi tozali kosala makambo na ndenge oyo esengeli te. E yango pe biso ba chargé de mission tozali kosala makambo na ndenge oyo esengeli te. Po ete to dévaloriser œuvre salvatrice ya Papa Simon Kimbangu. Et baye bakotala biso basosola ete regardez bazali est capable. Maturité spirituelle bazali na yango te. Bolingo bazali na yango te. Bososoli pe ya Nzambe bazali na yango te. Voilà mission na biso. Baye to infiltrer lingomba. Mission na biso baye to infiltrer corps ecclésiastique. Mission na biso ya baye tozali kobebisa lokumu ya lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Po ete mokili tango bakotala biso basosola ete voilà, les kimbangistes ne sont pas capables de diriger le monde ndenge banzembo eyebisaki biso. Biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya Kimbangu. Voilà esika oyo biso na bino tozali na ba réflexion spirituelle na biso tososoli ete mission na bino ezali tango bakotala biso kimbangisi azali koyiba, kimbangisi azali kobuka mobeko, kimbangisi azali kokata makambo na sembo te, kimbangisi azali kobina, kimbangisi azali komela masanga, kimbangisi azali koboma, kimbangisi azali kofinga, kimbangisi azali kochola, kimbangisi azali kosala boye. Tozali lisusu ba exemplaire était à ce moment-là. Topesi munguna raison. Tokomi esika oyo Papa Simon Kimbangu alobaki, Papa Diangenda alobaki. Soki tobebisi pasi oyo tokozua ekoleka pasi oyo tozali na yango lelo, ekoleka pasi oyo bakoko na biso bamonaki. C'est-à-dire colonisation ya mibale ekozala pasi. Tozali infiltré na kati na mboka na biso, ezala na bakonzi, ezala na ba député, ba ministre, pe biso moko population. Pourquoi? Parce que nous voulons faire croire au monde que le Congo ne peut pas être la locomotive pour diriger l'Afrique. Lelo ba pays misusu ya mike ekomi kozwa le devant. Pambate biso ba Congolais, nous sommes en train de contribuer pour dévaloriser notre cher pays. Congo, oyo fait la locomotive. Bakonzi na yango bazali distrait. Bakonzi oyo bazali kotambwisa biso, bazali kosambuye na makambo oyo esengeli na bango, kosambuye te orke. Solution ya Congo. Tozali na yango na kati na Congo. Topesa ki exemple. Pasi na biso solution na yango ekouta libanda te. Solution ya biso na Congo ezali na kati na Congo. Biso tozali komona etake ba analyste spirituel. Mais tozali na voix minoritaire. Toyebi kutu te ba message na biso soki ekomelaka ba conseil. Pasi ya Congo solution na yango ezali na Congo. E baye bazali na solution ena. Ezali banyamate, ezali bato. Tozali komona bango. Toyebi bango. Nous sommes les analystes spirituels. Et problème na biso ezali la conscience. C'est-à-dire, si vous êtes un leader, zala na conscience ya koyeba. Peuple na ngai azali na passe. Quelles sont les procédures? Oh, il faut na sala pour na si ça passe wana. Bana na ngai na ndako bazali na nzala. Nini esengeli na ngai kosala pona lukela bana biloko ya kolia. C'est-à-dire, ba procédure ezali et puis ça se voit leini. Soki tozali kosala yango te parce que nous sommes infiltrés. Et nous ne voulons pas faire le Congo la locomotive de l'Afrique pour que l'Afrique dirige le monde. Voilà batata ba moment
tokosukisa na ba réflexion spirituelle na biso awa. Posa na biso ezalaki ni, posa na biso ezalaki to la kisabino, et nous sommes infiltrés au sommet de l'État et jusqu'à niveau ya ba population. Biso moko tozali ko contribuer pour dévaloriser le Congo. Nous sommes en train de contribuer pour dévaloriser notre cher beau pays. Oh, il fait la locomotive ya ko diriger Afrique mobimba. Toyaki pona ko expliquer bino était l'église corps ecclésiastique, c'est-à-dire les alliés infiltrés. Nous sommes infiltrés. Selon les principes du développement, c'est clair. Tous les intellectuels, tous les quels sont les principes de développement. Il y a pays, il y a continent. Tant que nous allons au salle de la Yangote, parce que nous sommes infiltrés. Nous ne voulons pas faire le Congo la locomotive de l'Afrique. Et nous ne voulons pas faire de l'église kimbanguiste ce qu'on dit toujours, Madaboda. La base de la spiritualité de l'Afrique. Et là où sortira le commandement, le travail, nyonso oyo ekomema biso na mokili ya sika selon programme ya Tata Simon Kimbangu. Batata ba maman tokosisa awa na ba réflexion spirituelle na biso ndenge tokolobaka tango nyonso émission des analyses spirituelles tosala yango na sentiment te, tosala yango na plaisanterie te, tosalaka na ba raison et ba résultat oyo epusaka biso tomema ba analyse spirituelle na ba etando ike. Émission na biso mo lelo tokosisa yango awa et tozanga te kosenga na bino ba nyonso bokolandaka ba émission les analyses spirituelles bobo sanate ko partager ba émission na biso bobo sanate ko commenter bopesa biso ba idée bopesa biso makanisi na bino par rapport à émission les analyses spirituelles. Tout le monde a émission les analyses spirituelles. Poto landa yango na bokebi tokotala yango toujours na Africa 21 TV na YouTube et puis le kimbanguisme en marche Facebook ba émission les analyses spirituelles. Tokonoka na mula tokoka na bino awa tokozanga te kopesa na remerciement na biso kimai ya ba nyonso remerciement na biso Iloko biso réflexion ya mayele na biso yo moto na pesaka mayele ya koleka iloko biso yango biloko biso babanga kayo pekanda na yo yango biloko biso et remercier pe bato nyonso bayeba kolandaka émission des analyses yo moto napesaka mayele ya koleka mingi pe bakobengaka biso na Kisangani na Bukavu yo moto napesaka mayele ya koleka bengaka biso mingi biloko biso yango biloko biso depuis la France on a réussi à osaler voilà biso j'adore ça maman yango biloko biso maman Flore pesi ombote topesi mama Irene depuis na Johannesburg topesi ombo
topesi yo mbote papa tonton Diana kwa la topesi yo mbote et topesi pe mbote na biso epai ya mama Patience depuis na Belgique mbote na yo esika ozali mama topesi mbote na biso epai ya mama na biso Arlette Kiangebe na prononcer nkombo na yo très bien mama Arlette Kiangebe topesi yo pe mbote esika ozali topesi mbote na biso na baconsommateur nyonso ya émission des analyses batata ngai ekosalaka et tokosani te bana ya Congo awa na libela ekosalaka nga mawa mingi maître Soule champion Isaka mbote na yo Laskoni Mosengo merci de nous avoir soutenir trésor Ilunga mpona nini mbote na yo esika ozali merci na basoutien na bino les analyses spirituelles ezali kosome na bato nyonso ndenge tozali koloba merci basoutien tout le temps na yo tout le temps na partage na baémission tout le temps na concert merci et merci yamba nyonso bakosomaka émission des analyses spirituelles kosanite 5 moutamba cette fois-ci Tikio, merci la soutien à Bino. Jansi Makessa. Merci de Bonangaï, Jansi Esika Ozali, depuis la Kinshasa. Présentateur et émission. Congo Kibango, coup de chapeau, Moussala Kitoko. Jospel Loanga. Bino bana ngai nazali kolobela bino bana ngai boyokelanga lupango oyo natiki bino bana ngai ezali mboka ya bule nalingi nalata bilamba na ngai ya bokonzi mokili mobimba boyeba Afrique, Europe, Asie, Amerika, Oceani boyoka mongongo na bino bandimi oyo ozali koyoka malamu olanda oyo oyoki bino bayembi ya nzembo bozali koyemba malamu olanda oyo boyembi bino bateyi oyo ozali koteya malamu olanda oyo boteyi ekokwela bino kaka na pokwa esantu bana na ngai bokeba nasukisi bongo na kombo ya tata pe mwana molimo mosantu nasukisi bongo na kombo ya tata pe mwana molimo mosantu bayebi ete ntango oyo ezali ntango na biso baafricain et biso Congo nde topesameli mokumba wana ya kodirige mokili. Donc nous sommes la locomotive. Mbote na biso epai ya bato nyonso nde tokutani na bino très prochainement na ba émission oyo tobongiseli bino. Merci.